Salut, salut à tout le monde. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue sur STR MMTV. J'espère que vous allez bien. Vous allez très bien par la grâce de Dieu. Je vous remercie de la beauté et de pendant juste dans l'air où vous avez l'occasion, l'opportunité à Colanda Bissot. Merci beaucoup d'avoir abonné à STR MMTV. Merci d'avoir merci la confiance, merci la soutien, et la fidélité na bino. Balobi, mea culpa, est toujours disponible sur si Belleville TV. Donc, il y a consommer 9e épisode. 9e épisode na biso to consommer yango. En tout cas, moi je dirais que petit à petit, to comme na biso ko kende na suka. Parce que vini na Sylvie déjà. Relation ezate li bal ezate ba obala na ndeni. Ba obala na ndeni. Boye bisanga nan. Ba obala na ndeni. Do to kende to tala e ko sala biso vraiment bien mingi. Journée ya lelo, pourquoi ya lelo, toye le bino, Charlie Nongi vu de loin, ayuna artiste oyo amesana ko sepeli sabiso, a sepeli sakabino, donc aza moko parmi yaba humoriste mounene ya katambo kanabiso. Boko ye bisabiso sousou ma mester ni nyango, les comédiens toujours les problèmes, les comédiens, surtout Charlie Nongi vu de loin, yango ezalaka nini. Naye na domaine ya basi. Ezalaka nini na artiste comédien videlé na domaine ya basi. Lelo to redécouvrir. Alors, na mona ki vidéo oyo na beti na ngango kara. Mais, koza te na ba fan, ezan li kambwa. Bato balinga kam salo salaka, omona boya tinde liyo ka ndenge ezalaka. Ngata una mona kyango na beta kyango kara. Na beta kyango kara, mais batu batinde linga na biwa. Seke li kambo yo, ekomi interesting, ekomi intéressant. 4 jours passés, Charlie Nongi a ote ko posté photo ya mwana e, bo mwana na miniature. Mwana e a ote ko kisa 20 ans. Parmi banana e, moko ya mwana ya mwasi akokisa ki 20 ans. Alors, c'est une grâce qui n'est pas donnée à tout le monde de 2004 à 2024, 20 ans en tout cas, les angolou. Parce que ebele pe babotama na bana vie de loin, na moko ya, na bana ya âge na ye, kwa ya génération na ye, peut-être bakokisa 20 ans te, et sous ba koufa, na ba flair d'âge, ba 15 ans. Ba mort né, mais yé quand même Nzambe a batelier a kokisi 20 ans. Alors papa nae a célébré qui vit nae et ça la qui vraiment bien. Mais vu de loin, aza artiste oyo, vu priva batou bako tarate, mais toye bi ke vu de loin a boti na moi si mon côté. Vu de loin a boti pe na basi mi balite. Vu de loin a boti na basi oyo. Ye mon kwa yebi pe banana ye ba yebi kete papa boti biso na ba mama entel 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 entel. Ye mon kwa yebi. Mais malgré ça, malgré boti banana ye na ba mama différent, aza jara papa oyo a sangi sa banana ye. A sa l'effort ke banana ye bazala ini, bazala un. Ezate ke bazala ata soki ozana yo musika me oye bake non. Ozana ba yaya, ozana ba leki, ozana ba ndeko. Lo asa l'effort wana pena de son vivant, azana bo moy atika inite mo bo lelo poto ke, lelo soke azana ete akendalez aebike atiki banana e baza ini. Tola li tola mki to moni video, avan kuto koma na video oyo. Moi passé, to moni vidéo et circula ki na katia réseaux sociaux, videlo avec moi c'est sika. Videlo akenda ki mata di moi passé, akenda ki spectacle na yeka ndenge ezala kapo aza artiste, ba ko bengisa ye esika, ake asali musala na ye,
pour a zwa gan pen pour na banana ye. Alors na matadi akenda ki zaki na fi mboy alinga ki artiste asa ele juste kaka hein moi promotion ya terrasse na ye ndenge zala kaka mutu oyo aza koni soki a lobeli yango e sala yo toujours bien. Alors na kati ya festival après sorry après événement Charlie Nongi pe ayaki abelelaki asalika promotion ndenge ezalaka po nini restaurant soit terrasse ya la personne et kende viral kwa batu baye bango na mboka Matadi na province ya Matadi. Mais ebima akata réseaux sociaux oh Charlie Nongi alingia bala Charlie Nongi azumwa sasika Charlie Nongi asali boye. Donc c'est ça. Donc comme je disais Batou, oh, vu de loin, on peut changer basi combien de fois? Vu de loin, l'ingsi XL, bil, vu de loin, l'ingaka toujours ma poids lourd, vu de loin, vu de loin, vu de loin. En tout cas, je pense que ça fait exact 4 semaines depuis que Barimer Wana et Bimaka y'a la fille. Je me souviens, Marie-Laure Koutou, les news des stars apostent qu'à la fille. Et la fille a yaka ko se défendre en disant que non, azana ye mobali nanga te boy na boy. Et le ka nango pi. Alors, tola li tola mki, kande na outso loba, 4 jours passés, ezaki anniversaire ya mwa na ye, a celebra ki, a posta ki ye kande nge zalaka. Bande ko lelo tola li tola mki na kata réseaux sociaux, to moni video oyo, ezo o circule. Balobi TV, eza radio te, boze la natre la dino, nanga na bino totala mabeni ni eza na kati ya video oyo c'est parti 20 ans mutabotele Charlie mwana yeyo koko yeyo eza ye koko yeyo mayoka moi la vidéo ka ouais obligé me daba iPhone sur la 12 sur la combien azan on déjà voilà autre personne lobby eza lelo na PCT mais ala ka et puis code numéro yo maman bou tu n'as moins de 9 mois na mi so batu na pesa ni c'est moté c'est moi na pesa ka de na pesa na pesa na pesa ka de na pesa a tous bien 500 tu lui as 1000 sans bien 1000 a tu lui as 3000 ali na avoir yo limon ka vieux ali na avoir yo limon a tous bien 500 tu lui as 1000 Alors maman, même son son de salanga. Moi la ngai à côté ici 20 ans. Dans nos cas où. Il y a aussi 20 ans. Nga 20 ans là. Nana bébé. Ana 4 ans. Na 20 ans naï. Nazanaye, Azana 4 ans. Nzombe, oye se ngote, oye se ngote, Bandeko, oye se ngote, oye se ngote, Bandeko. Voilà, j'espère que Bisonios Tomoni, vidéo ya Charlie Nongi vit de loin, na mama ya mwana na ye. Bandeko. Ce qui est le plus tomoni, cette dame, cette fille, parce que, bango moro balingi, ba publié, bango moro balinga ki, ba filmé. Parce que, tout ce qu'elle a jamais koye baye, que, azala ka moi sa vie de loin, à part famille, na ba proche. Mais ce qui ba filma ki, c'était à l'occasion de l'air, de l'anniversaire de leur fille. Moi, je suis 20 ans. Je suis fête, moi manifestation, kakandenge ezalaka. Alors, je suis vide loin, je suis artiste, comédien,
aza humoriste place azali en tout cas foko seka esa nini ezala foko seka ezala na cadre kaka ya koseka abandi ko remercier mama mwana e ndenga nzima ki abomba 9 mois ya zemi ya libumu 9 mois zemi ya mwana na libumu na e tuko mpako ke kolongola tuko mpako ke na do akoke kolongola kete nana na poso obota na comédien te bato mabokete en tout cas to sa nini to longola mais la fille atala humiliation te atala mabokete atala nini te anzima abota mwana naye alors yepe na sima imura lobi na nyoso wana na ndengo botelelanga mwana na ndengo bomba mwana asengi bakado iPhone azana ngo e nini soki pazana bezwa mbongo azana carte bancaire parce que c'est comme si yenda za mwana mukolo ya mwasi parce que ya mikolo na bana ne nyoso c'est vi nongi mtaza kayaya alors soki azana bezwa eloko azana carte au sa nini akozwa yepe na imur atuni mama ya mwana na yalo bike na nyoso wana na ibite na pesa yo nini kado na pesa yo yango bande ko ezalaki tumbaku batu balubi no videlo alingia bala mariage e videlo ba misusu kutu bakomi otuna me videlo si a divorsa ba misusu babi videlo nana divorsa tena Justine Mata koma alingi abala susu koma alingi abala lisusu. Or, biso nyonso toyebike na vie de couple na bango ya réseaux sociaux o biso toyebi Justine Mata amataka na live mobwe aloba o esengela aloba aza muta attention nyonso ezoleka na réseaux sociaux soka zolanda boso tokaka muto akweyi akufi me cause oyo esalaki Justine na Charlie Nungi vie de lweba kabwana ezalaka nini selon l'explication na bango Justine Mata bazalaka na voyage bazalaka na voyage kandenge zalaka ba voyage ka mwasi na mbali tant ba voyage Nongi amona kete bana ba koko tika la bango mon côté c'est mieux batikala na koko na bango mama ya aya ovanda na kati ya nda kupona kokengela bana Justine pe amona kango ezaka ide ya mabete po bana bazala na mutu ekosala bien. Mama, batika la pe bakenda na bango. Retour na bango pe ka ndenge ezalaka azongi. Justine Mata ezateke ayele lolobi ayebise mabu kiloke ta ebiso toye sala nini zonga. Kamem ezanda kwa mwana e. El nyoso pe singeli akende au sa nini akokende. Justine Mata mikolo ekomi kopusana asali pe mwa ba chandeka kezalaka asombela mama bokilo na ye mwa mwa eloko liputa mwa sikre mwa miliki asindika ye asa nini azongi pai na ye azongi pa na ye akende pe ko rejoindre oyo ya ye molongani bana na bato bazalaka naye na kati ya ndako babimisaka mama te babimisi mama oyeza histoire oyeza kana kati ya réseau social pona ba obayebite alors biso nyonso toyebike artiste comédien aza muto attention aza muto diabète plutôt a muto sucre donc ça veut dire que faut moi si ageraka biloko na ye ya kolia nyonso abandolia fo ezalaka kontrole fo alandelaka parce que soko zotika lese ale ezape mabe ba diabete oyo ekomaka na ba na ba condition ki fo mitubaka batonga te wana pe ezalaka mabe parce que soko ze esika ereko ki fo mibeta tonga esalaka vraiment bien te bandeko na ngai alors Justine tellement lingaka mobali alingaki mobali na ye abandaki vraiment ko contrôler papa na biso Nongi Charlie boyebika katin andenge zalaka na vie soki moko aza strict te ezama be na vie de couple zalaka bongo moko azalaka
moi ko kita moko azalaka déjà likolo. Alors Justine azaki vraiment strict na régime ya mobali naye. Alors kozala strict na régime ya mobali naye, tango mama bokilo azo mona babilo ko na nyonso, mama bandaye ko mona ka akite bokilo naye azo maltraité mwana naye. Azo traité mwana naye bien te. Or nyonso oya bandaye ko sala eza pona intérêt pe ya mwana naye, po mwana aza na bonne santé, po mwana asala ka ba richesse, po mwana ne a don azala kaka na balance wana na équilibre wana par rapport ya ya santé naye. Bake ko tika mama bandeko batiki ye na victoire azwa transport akende epa naye. Ko tika batika kiye mama akomanda kute pokwe koki asali nini abeti demi-tour na ndako. Abeti demi-tour azongi alobi akete transport ezate. Et comme qui déjà boutou, alors maman zaki obligé à sa nini à zonga nandako. Mais, nanyo soana eleka, Justine m'a tapé ayate ayakolobasuki nini. Mais, na réseaux sociaux, batu batreta, Justine mata ndumba, Justine mata abimakana nini, yonto mona famille Justine mata. Et silika et tomboka pe et memaka mama na biso epela et kangisaka e parce que ba mona ke non ba denigra mwana bango ba humilia mwana bango mwana oyo aza femme mariée mwana oyo déjà si ba pesela e mbongo mais ba zo bima na kati ya réseaux sociaux pona koyaka ko traiter ndumba pona ko traiter ndumba bandeko. Alors ba tutango ba moni susu photo oyo ba lobi mais finalement vi de loin ami lingite pona nini. Est-ce ka koki ko vanda na e kimia te? Ye mta uta ko sale miso alobi ke ye ako kufa pona ba na e me. Oui, mtu nyonso ako kufa, biso nyonso to kufa na yo. Linga pe, o kufa. Tan oyo nzamba ko linga abenga yo, via basi soki eleki ezama be. Batu bakomi komona, Charlie Nongi ao chanje vie de loin a changé basi loko la bilamba le loi oye la biso couleur rouge lobi a yeli biso couleur vert lobi kuna a yeli biso orange. En tout cas ezo sala bien te yango biso toza wana pona komemela kabino ba actualité pona ba oyo ba beti mabaku en disant que te kaka sikoyo a auto présenté moi si kaka en mois d'août des mois de septembre a changé susu te bazo bala na te, li bale zate, c'était juste à l'occasion de l'anniversaire de leur fille. Oyo, basali moi vidéo, moi imour kandenge ezalaka, eleki nango ambiance ezalaki kaka ya kati ya famille. Mais mokili e interprétango na ba façon moko bizarre. Moutou, ami lingi, to alingaka vie de loin, ko leka ye moko na mokili oyo azate. Biso toko yiko loba na biso, to lingaka vide loin, to lingaka vide loin, ya. Ndenge ye moko, susi o ya zana ngo pona ye moko, yango susi te ngana zana ngo ya. Yango susi te o yope o zana ngo, to susi o famina ye zana ngo pona ye, yango te biso to zana ngo. Alors, ayebi nini o eza malamu pona ye. Ye moko pa ayebi kete, domen o soki simbi te batika, keza makamu suso ko yiko forsete. Okoyi ko forcete ponde nga zawana azade ana bana naye nzambe se apamboli aboti bane ba okola lo lelo koyi ko vanda aboko li bana naye ti mukolo nzambe pe abenga ye sans mwasi ekosala eloko te tota komona ye dernièrement abima awaloba kete ye don aluka kapona bana naye. Do aluka na pona mwasi te, aluka na pona nini te, aluka pona bana e. E lelo soke alobi pe azwa mwasi. Mwasi wana fwa ye baka deja bien avant ke te, mobali na ngande nga zaboy, aza na bana. Po batuba alobi, ozaki na Olga Mbambi, osundolie, otiki, osaliboy, okotanga bango kombe de fwa.
Peut-être à comprendre que tu na meki na sali effort na ke na logique ndenge nde makambo ngwe kende laka mais esimbi na ngote na sa nini na vanda na ngai na sala musala na nga na bokola bana na ngai na bokola bana nga seke yango ya zo sa nini azo sala doba opera babeta kili baku ba mitungisa ki ke no vi de loin azu susu mwasa sika alingi abala azu na emwasite aza juste mama ya mwana e, ezaki feti ambiance wana de video esalemaki prevane eza kutu na page ya vide lointe me eza na kati ya page Facebook, page TikTok ya mama ya mwana vide loin. Donc, soki ezala eke ye, mtu achake yango, atongeto mwana vide loin pe, vide loin me, eza ye te mtu achake, eza mama ya mwana mtu achake, nande pe bomoni, témoignage. Doba, oba kuti biso na katikati, nazo chela bino video, mbala ya suka, afin ke bo, tala, ndenge, evenemango, esala kinini, ele kaki. Bo sabone massivement na STMM TV, bo like, bo partage, bo commente. Merci beaucoup na soutien, merci na confiance. Na pesi jemima ma vungu, vungule, bambote bele. Jemima na pesi ovoma bambote bele, na pesi mbote na ngayi. Na jina mabiala, na pesi mbote na jina mabiala. Na pesi mbote na bae nyoso oyo bolinga kabiso. Ba o nyoso bolinga kabiso, ba o nyoso boza ko sabone, toza ensemble. Bo zala toujours branché scotché na kati ya STMM TV et ko sala bien tout à la vidéo pour la toute dernière fois afin que to sa nini to kabwana bisou bisou bye bye 20 ans muta botele ya chali mwana yeyo koko yeyo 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 moi la vie d'accord obligé de faire un iPhone sur la 12 sur la combien à l'an ou déjà. Voilà. Parce que je l'ai dit, mais là, la PCT, mais à la carte, il y a un code de la maison. Yo, maman, vous êtes en moins de 9 mois. N'a mis sur bateau. N'a pas sur le monde. À tous, bien 500, on tue 1000. Sans 1000, on tue 3000. À tous, bien 500, on tue 1000. Alors maman, même si on est sur la langue, moi la langue, à côté de 20 ans. Donc, non, au cas où. Il y a aussi 20 ans. Moi, 20 ans, là. J'ai un bébé. J'ai 4 ans. J'ai 20 ans, là. Nazanaye, Azana 4 ans. Nzombe, oye se ngote, oye se ngote, Bandeko, oye se ngote, oye se ngote, Bandeko. Oh.